Seigneur, soyez au Kanama. La logique est un message, yao. Oh,
Sika. Pardon. Nola boko konayo, boto tonga boka koma Sika. Bota mela, kamea eke kona epulusu. Bota mela, kamea eke kona epulusu. Kundola boko konayo, ototo ngamoka komasika. Kundola boko konayo, ototo ngamoka komasika. Osa mela, mela eke kona ekulusu. Osa mela, mela eke kona ekulusu. Thank you.
gisa lu ya pe mabulu si yo yo bulu si wa mokele bulu si wa mokele ali be ki si wa mona o yesu kule papa mama me kule papa mama me ali be ki si wa mona o tutumba mayi musulu mbangi maosu matuvanga fumo zambi zeimba makaka mamanzira makuniki mamuka kwiza ko kwiza kaka kwiza samona fundusu tutumba mayi musulu mbangi maosu matuvanga fumo zambi zeimba Zambe ya bakoko babiso mobele yo meyo keri likolonse mobele yo meyo keri bilembo na yo nyoso makoka lelo biso bilenge ya koto mine na mbele la kaya koko kimbangu lelo toye na esika ya bilembo mayo bakoko babiso babosala kikombo mayo te lelo bakabi kombo mayo kati na biso bilenge ya koto mine ya kotika kombo mayote ya kobele la yomo kilimo bimba bazwa mobele kombo ya nani? Ya Nzambe! Weba na kila kombo ya kumada onja wabijimukuru wa banka mbombo mbi anda che maunga munga. Yondo ya kikala kala na ebelo na biso ya Kongo. Uya kikati na bakoko babiso. Lelo ye kati na biso bilenge ya koto mine. Nzila ya koko kimbangu pe mama kipa vita. Tobele liyo na makolomwa lelo za la kati na biso. Ukabela biso to siliko zanga, kutambwisa biso na linemia, kupesa biso to siliko zanga na kati na biso, pamba temo kili na biso matondi na pasi, lelo ya kae longona bakoko ba biso, bizibelo na yo mafongwama, bakoko ba biso ba ya kati na biso to sepele elongo to eba mobele, kombo ya nani? Nzambe! Nzambe! Wawe ya seko! Koko Nebo Bele Lionza Komba Akongo Mongali Yaka Katina Biso Solo Liso na Yomangenga Katina Biso Etaka Takara Sika Motonyo Soazuami Kolongola Enyo Soyambeba Yangelele Uwe Kopesa Pinzoli na Pasi Kolongola Enyo So Uwe Zahilo Kola Kilo Katina E Yomoko Tambu Sibiso Pe Okomi Sibiso na Uwe Sika Ndingi sana biso mako wuta na bakoko babiso baebaki kombo ya nani? Ya Nzambe. Ndinga la sebo. Bomo. Totondo. Totondi bakoko. Totondi Nzakomba. Bongo biso baso totele misi bendele na mokolo mwalelo. Pamba teto komi na oesika. Bakoko babiso balobaki bobu moko mokolo moko liko na libanga. Bona biso tozu wa makoki, yako zala na dosa piasi. Oyo bango balobaki bakotika biso te, bisika baso toko kenye, toko tambo la lilo bana biso eko kokisa mamobele na kombo ya lali. Yandamo! Sika la sebo! Bongo! Dala pone ata kimbango! Na kombo ya kinzembo, koko kimbango asali sakie na mikumba, nde bakoma karamboka. Mokolo bakoma karamboka. Akutaka mama mokola mikumba ya makasi. Bongo na bolingo ya koko kimbangu. Nangu ya oyo zambia mpungu. Achaki kati na ye. Koko kimbangu asalisa kie. Tangu bakoma kina papa kuyela.
na papa kapata bakota kana zamba na koko kimbangu pona kokata mbila nekuna azwaki koko kimbangu azwaki mbila moko ya kopola akomisaki yango mbila ya kitoko pe ya sombe wana nde ezalaki makamu isi ya koko kimbangu pe mala ya yambo pe ebandeli ya mosala na ye ya nzambe ya bakoko na biso bangolo meso mosala oyo abandaki kosala yango bipai biso azalaki kofuta malifuta moko ata mokolo moko nde ekomaka na le 18 mars koko kimbangu azwaki nguya ya bakoko na biso na mboka matadi mayo esika wapi bakoko na biso 33 prophètes pe 32 prophétesses ya loposo moyindo ya Congo mindele bakangaka bango banyokolaka bango pe balingaka koboma bango na esika wana bakomaka na esika babengi matadi mayo na sene poke babengaki yango zandu ya pumbu kasi bakomaka esika wana mopepe ya makasi eyaka pe bakake na mabanga ekweyaki eutaki likolo ebungisaki bango nyonso na esika wana bango na monoko na bango bazalaki koyemba nzembo basekonsiderelaki te ke bazali bashose basekonsiderelaki te ke bango bazali batekami me batiaki nzambe ya bakoko liboso nde bayembaki nzembo na nsima ya kolela na bango nzambe ya bakoko ayokaki bango asalelaki bango action bango nyonso mopepe mayaki bakake mabanga mautaki likolo ekweyaki bango nyonso babungaki elekaki kuna na 1717 nde makambo wana balekaki na mboka matadi mayo ntango koko kimbangu alongwaki na mboka mbanza ena ngombe lutete mpo na koya awa na kinshasa mpo na misio ya service ya kosala mosala na plc na esika oyo lelo ezali tanlu fungula ntango akotaki mpe akomaki na esika babengi lopango ya matadi mayo ayokaka mongongo wana ezalaki koya ya koko kimbangu na kati na kinshasa akomi na lopango ya matadi mayo ayokaki mongongo ezali kolobela ye mpe kowuta na likolo kolobela ye ke solo yo okomi awa nde yo nde okomema bato ya kongo mpe mokili mobimba okoteya bango nkombo na nzambe ya bakoko na biso bongo na bozongi na yo na mboka nde obandi mosala bongolo meso Mwene. Koko kimbangu azalaki etone mpo na komona evenema na esika oyo babengi matadi mayo na bozongi na ye na mboka nde esika oyo mosala ya koko kimbangu ebandaki ntango koko kimbangu ayaki na mosala asalaki 6 mois bazalaki kofuta koko kimbangu te koko kimbangu asalaki mosala me afutamaki te suka mpe ya mosala na ye ntango ayaki koyeba ke azwaka mbongo te soki babengi ye bakutaka bilete de pe na esika ya kombo na ye si basulinye asi azwaka mbongo kala bongo koko kimbangu mosala esilaki koko kimbangu azwaki mokano. Voilà, matondo mingi, je crois que bande kotu bazona ndabiso na mikili ya poto, toza bongo na Africa Black TV. Moko ya ba etalelo obino bozora ba actualité na bino. Boyebi bien kende ko ladika abundaka, moi mingi pona ba na hotel sabino, bwania ya kiboyindo et puis comment moto moyindo azana makambo ya belé ya malamu. Oye singa fo atel sana bande ko na yo obatika ba mali banda. Mais juste quand batami tema mabe nde mutu bazo sunga biso te do baye bazali boso bazo sunga biso te pour que to comprendre la vraie histoire ya bakoko na biso toza a na ngoma mangengenge et je me pose des questions toyokaka
bande quoi église ba matanga na ngomba mangenge ngi mais apparemment lié otoyé eza lié moko sainte et nandimi teke bango ba komara awa liboso na biso eza bango na koko lunda na bande ko msusu bazana sima kuna tolinga toyi banano poto moni ba koko ebele likolo ngomba oyo to moni ba koko ebele po mata awa soko komi likolo awa soko oponama parce que soko oponama te okoko komi siko te ngomba oyo je crois bien bozomona ndenge na tozo tala mokili na sekuna donc toza vraiment na sommet likolo ya ba likolonyo surtout to lingana to yeba mbote ko kolunda mbote mingi papa la dika voilà to yebite lelo eza bongo le DJ to moni ba koko basangani awa et to bande ko bele ba zana bezo ba yeba bo sangani oye lingi ko lobani na mokola lelo matondo mingi vraiment ya mbonano na pesi ba tunyoso ba kolanda biso mbote mingi bisika ba zwami na mikili ya poto awa na Congo Kisasa pe ya l'extérieur ya mboka na biso tout pe na ba province partout bozali to pesi bino mbote mingi mingi esika bozwami awa biso tozali likolo sommet de la montagne lié au ezali sacré pour na biso ba yinde yango nde tsami na mokolo ya lelo o ba bengi ya le 2 juillet ko banda le 29 kino lelo le 2 juillet biso tozala ki déjà na kata ya transit juste ko uta ba ndako ko uta bipai na bipai ko uta ba mboka na ba mboka batu ba uti bipai ebele ba isi ba komi ya mabota na mabota ba uti ba France ba uti Belgique ba uti Angola ba uti na kati ya ba province na biso na bandundu to pe na ba Congo ba zaina na biso elongo c'est à dire to ye pona tina likambo moko ya motuya peut-être ndenge bo moni biso wawa ba jeune to pe bilenge ya 4e génération to ye pona likambo moko ko ya kotia manasika bilembo we monana ki depuis 1880 et pardon 1706 na 1706 mama ki pavita zala ki brûlé bongo bilembo e baki samaki awa esika oto zwami pamba tengomba oyo ezali ngomba ya kala ezali ngomba ya kala na sima ya événement ya kutumba mama ki pavita na mbanza Kongo nde mabanga e uta ki lisusu likolo e kweya ki bisika oto telemi awa place tovandi so tali na sima na ngai oromona bilembo ezali wana oyo ekweyaki na événement ya mama ki pavita c'est ça bisiko tozwami yango kuti biso tozali na bela mabota awa tozali na bandeko oyo basimbi ekambemi ya liloba ya nzambe ya bakoko mpona kotambwisa bato banso oyo bauti a l'intérieur ya mboka bauti a l'intérieur ya mboka na biso bauti partout mpona komema bango na o esika donc yango wana vraiment ya kotalisa bato tina ya événement ya jour a lelo ezali date ya le 2 juillet tozosepela 312e anniversaire ya mama ki pavita depuis que batumba ki biso tozo vivre naye na bomoi bwa seko oyo azali na kati et na niveau ya spiritualité kozala na biso pe ko révéler biso conscience ya makambo trouvé ko bimba te jusqu'à moment voilà au lobby bien que tozo li kolango ma mangengenge o expliquer biso tina to et ya isika oyo to sangani na mokola lelo c'est juste pour na commémorer mémoire ya mama ki mpavita le DJ 1706 oyo batumba ki ye docteur bake après ko tumba ya mama ki mpavita na mbanza Congo nde bilembo oyo utaki likolo e yaki to ko benga ngo nini eza phénomène ni mystère ni ne sala maki wana oui wana ezali mystère oyo kombo ya ki pavita yaki na mokili c'est à dire ezali bitumba ya molimo c'est à dire mama oyo azala ki na étape ya vengeance c'est-à-dire esprit n'est qu'un qui n'a monde d'avengeance. Y a mon monaki Nzambe ya bakoko a salaki katinae pona kola ki sabilembo oyo pamba te mwana mwasi wana azalaki moko moyembi na kati ya royaume Congo azalaki moko moyembi Nzambe ya bakoko na biso kote ya batu na nzela ya nzembo ko revele batu makambo ezali pe makambo ezali koya na kati ya ekolo na biso nde tango mama wana babrilaki ye pasi ekotelaki ye na nzoto ya moto nde yaki kosala ke na nsima ya mikolo evenema elakisama mabanga eutaki likolo mbula ebetaki makasi mpe mopepe kaki ebetaki awa na esika oyo babengi mangengenge mabanga eutaki so likolo ekweyaki awa yango nde tikala lelo grave mpona kotika oyo babengi identité to mpe histoire ya mama ki pavita ke moto nyonso akoya komona yango c'est-à-dire akobanda na lisolo ya mama ki pavita yango nde ezali kotalisa mabilembo mibale oyo ezali awa na kati ya ngomba oyo mobimba libanga oyo mobimba eutaki likolo
Donc il y a les bossés outils les colo, il y a mis balépé outils les colo, car les mêmes abanga. Et si qu'on te joue mis à, ça dit ah ouais, ils allaient si qu'à ils sentent tout. Et si qu'on bise tout roya pour n'atteindre la concentrer tout banza ban sept en abisso, bah ça la kini, ni le maléki la kibango, ne colo en abisso ni masali koléka. C'est ça ya ngo wana ezali mutu ya bande ko ebele bazo mituna mituna balobi et toyebaki beaucoup plus kolobela bande ko bando lobela beaucoup plus kombo ya papa Simo Kimbangu kombo ya mama Kimpavita ebanda koloba mapenati et loko nini salami et na génération oya lelo bato baibeka ka papa Simo Kimbangu et ba musupe ba yakina bandenge na bango memba moko boum kombo ya mama Kimpavita bimi o lelo pe e komi journée o to koma soki to komi na date wana il faut tout mon événement et salama et puis mutuna msusu batokimbangiste balobi pourquoi bolinga ko sangana bango te na mokolo ya lelo e bino boyi na ndenge na bino e bango pe bazo sana na ndenge na bango qu'est-ce qui se passe entre biso ba yindo to zolinga te ko sangana to sala force moko po to faire reconnaître bakoko na biso par rapport à la date à l'élo, mais tozo linga ba msou bazana kwa na bango, ba msou na kwa na bango. Mega noko sosoli sabiso, elo mweza na kati wana o peut-être na ebite, bande koba mega kweba. Matondo mingi vraiment, na li kambwa motu ya o zali kotuna. Pona biso, o to benga ba mesaji, na li o peut-être to matia wa suki na zali na deuxième question na yola koloba, tu ya ko répondre ya o. Bisika nyonso tu o koko kimbangu atia ki ba trace, to zali obligé ya kokoma. Tozali obligé à kokoma. Bango bako bande kuna biso ya kimbangiste, en tout cas beaucoup de respect esika bango bazwami. Basimbi histoire munene ya ekolo na biso. Pe bazali na grand titre oyo elati bango. Oyo batu bazoluka makambo oyo ya kimbangu, mais bango balati titre ya mfumu kimbangu. Mais na profondément na masolo na bango, masolo ya ko kimbangu ezo bimate. Mais biso lelo peut-être to uti na mabuma ba mama, to te ami pa ina bango te. Toyebi ko kimbangu pa ina bango te. Mais lelo biso ko kimbangu ayekati na biso na mopepe ya peve ya mkongo. Ko rappele biso pe kotiki la biso credo oyo. Yangonde salike, toyeba ba liye nini ko kimbangu atika ki batrasi. Lokola awa na mangingi ngi ko kimbangu atika ki batrasi. Akuma na musapi. Ezali kuna na libanga wana. Memi awa. Ko kimbangu akuma li na musapi akuma. Baka li loba. Apo 19-13. Esika wana. Ezali esika oyo koko kimbangu atikaki bilembo na ye. Sadi eza esika na biso moko pambate, na bango ba kimbangiste. Place ope bango ba kangi, lokola na mbanza kanga, na mbanza sanda, lokola na lutendele, lokola pe na mboka oba bengi kinkole. Lokola pe na ba bisika nyonso tu oko kimbangu atiki batra, sadi mingi eza na maboko na bango. Melelo biso bana Kongo tozo soufri, tozo luka nini koko na biso atiki la kibiso. Ce qui bango baye baki yango fallait baye bisabiso mais le lotozo luka yango ko luka mais sino ta bango baye bien mais bazu ba bloquer yango bazu pe histoire yango ba bombi yango mais biso le lona ko panza te ko mona mangengenge et sika promesse et sika le bama yake ko sangisa mabota na mabota c'est à dire que sali mabete ce qui bango kuna bandimi ko sangana ko tambula na balie nyo surtout au ko kimbango alobaki ezali mabete c'est à dire biso to boya ka mutute. Biso te bi ke ba yindo nyonso bazali ba adepti ya koko kimbangu. Ezakaka ba kimbangi sete, ezakaka ba tabako ngote. Kimbangu ayebani tout etendi de la terre. Soko ke ine Equateur ba wayebso kuna kimbangu azaya bango. Pamba ta sayeli bango ya kokamwa na mboka bakanza. Lelo soki bazali komela mai, to bazali ko beneficier opi Rwanda, sadi ezali grasi ya koko kimbangu. Pamba te ye atambulaki na 11 provinces en époque. Ya tous les provinces pona hoteli sabana ya mboka ya ba yindo, ba ye ba nzambi ya bakoko na bango. Azalaki mbumba ya Kongo Kishasa. Azaki na batu ebele sima na eba na eko landaye. Pe atambusa iba ona linemia, abikisa ki bango, atea ki bango maloba ya bonzambe. Sadi, message oye, ayaki na mwona kati ya moki. Soki lelo sato lobe la kimbangu, batu bayo kazua te, bayo kila biso pe kanda te. Sadi, tozali na obligasyon moko, pe na decision moko, ke ba yeba kovandi sabakoko na biso, ba yeba na tute tandile la ter, ke ba yeba ki kombo ya nani. Tanzami. Ngolo bake, ezali kama motu ya ezali kama robo ya motu ti et maintenant lelo kombo mama Kimpavita comment lo ba mama kasi koleka surtout na 4e génération on a question liboso oui na question liboso robaki ke kombo kimbango ezolekana mingi ya Kimpavita non na lobby motu ne ezalaki boy pourquoi kala batu ba ibeka papa Simo Kimbangu parce que kombo ya ngwana batu ba ibaki et kombo ya mama Kimpavita ebana ki penalty et soudainement pouf
lelo comment maman qui me pavita lelo mututu ayebi parce que kala ayeba na kiti histoire ayeba na kiti mais lelo vraiment et kombongo et toyebite moli monino tondo mingi vraiment uta kala kala na ekolo na biso de koladi ka sengelo yeba prophète tope mobiki si ba prophète ba yake bele mobiki sa sala ka moko ça dit ba prophète ba yake bele na kati ekolo na biso ya mboko kimbango ya na kati ekolo na biso oyo ezalaki déjà na ba prophète na ba prophétesse ou ezalaki mboka ya ba prophète na ba prophétesse ngolo baki depuis avant que koko kimbango ya ba prophète ba zalaki mais ba yebana ki vraiment pe ba rapporta ki message moko ezalaki divinité o ya yena message divine pe ya eli ki aya ko tele message su biso bilenge ya kotomine ezali fumu kimbango ya ngomo nti ezali ko lobela ye mais avant que to tanga kombo ya fumu kimbango ya koko kimbango il faut to bana na mama ki pa vita pamba te mama ki pa vita yenda zalaki mama oyo akutana ki na libaku enene pona ko ya ya koko kimbango na kati ya mokili soki bato bazoye ba yango te sengeli ba ye ba place histoire ya mama ki pa vita ezali kombo ya mama ki pa vita ndenge tozo ko kona mokili soki lelo peut-être biso bilenge to lati yango pe kombo koko kimbango c'est à dire tozo réclamer royaume ya ekolo na biso to ya mabele na biso c'est à dire pouvoir royauté na mabele na biso c'est à dire kombo mama ki pa vita koyo kana pamba te kombo kimbango koyo kana pamba te il faut toye ba caractère ya bato wana balinga kini na kati ekolo na biso ba lakina ba norme o ba ndeko tambula na yango c'est ça yango kombo ki pa vita etamboli partout pe kombo afumu kimbango etamboli partout donc yambo to beta kombo ya kombo kimbango to lisola kimbango il faut to banda na mama ki pa vita fo ene mama de mama o ya batelaki kimbango ko banda 1706 a lokota ki na zamba ba mindele batumbie longona mama na mwana wana na sima ya ya ba ane na 1887 koko kimbango asayeni azongi na moki encore de nouveau oyo le lobby so moni biso c'est à dire kimbango abotami na mabote belé na mbela elaka na ye pona kosala continuité de continuité ya mwana ndezo ka komba kimbango komba ki pa vita c'est à dire ça c'est pas pour rien na ekolo na biso mama ki pa vita yene mutasali histoire ya mboka o mama ki pa vita yende mutatiki elaka o biso lelo to telemia sa mama ki pa vita me moye biso to komawa ezate sa di lelo to ko tombola ndelo kumu na ye pamba tatika ki liloba yamboye adika moto est-ce que to gozwa moye eyano ya mutuna o tongo tuna to yoka ba pasteur ba matara na mangengenge ba sala na ba clip e ba loyembo na bango mangengenge ngongo bango bayaka ezali oyo esika tozali to bango pe bazana mangengenge ya bango epi bazana histoire lolengo yo tobeta o ya mokolo lelo matondo mingi vraiment de kola dika tozali avant toza bato ya kozala contre mututi pamba te kolo na biso Congo to ya baindo ezali ya ba chrétien ti ezali ba musulmani ça dit et si caro te joami ce n'est pas n'importe qui a ko kokoma a o ya kozana na trahison ya bakoko ça dit ba chrétien ba suka kuna mais ba landa est toujours esikali banga o ezali lokola ba landa yango me ba suka na ngambu wana bango a bakoma rate bato bakoma a bato balata mabanga bako bato balaka maki na apocalypse 2:17 ke bato na bakoya ba kolata libanga ya pembe na tolo na bango ce n'est pas un pasteur oya kozwa ntaka ya kolata libanga oyo parce que pasteur aza mandia pasteur aza muto azo bungisa bana ya Congo nzela ya bakoko na bango comment pasteur akoma awa mais to lingi parce que titre ya pasteur alati kolata na musala oyo ya zwi c'est à dire na basango ya baindo toza na besoin na bango l'église ekokufa bango tout ozonga nzela ya bakoko na biso yango c'est à dire bakoko batike église ite mais batike li biso ba trace na ba lié oyo eza explicatif ba lié saint yango yango tozali awa eza ebele okoko kimbango atiki soto kei place na place lieu na lieu eza na explication na yango yango monike makama ba chrétien baza ba paya bango balingi kolo te bango baza bato bazo songe ba okende lola c'est à dire Congo etika na kokufa moi pe ba bongisa Congo lelo eza te bilaka ya Congo nde ba ola kake eza pona biso ba jeune to na génération na biso ya lelo to bongisa Congo eza pona ba chrétien te eza pona ba musulman te eza pona ba mie ba bouddhiste te mais apona biso bana bilaka ya fumu kimbango alaka ke toroya to ko sala pv et ki to dia pv encore yango ne moni forme o esangisi mabota na mabota ndenge peut-être to kutani ya
Mama Kotoyo azali mutu ya Equateur. Koko Kotoyo azali mutu ya nini? Ya Katanga. Kuna na sima bandundu. Donc to uti ba tribi na ba tribi. Engolo ba geto na même décision, na même connaissance. Et donc aucune personne a rebondi sur ce likambo. Oh, ba chrétien ba yote sur sango oyo ya bango ya archaïque ces baby et même mboka na kufa na échec. Bongo le loba ya subiso, il va ça passe. Voilà, motu nezali, maintenant na bande ko bazolanda biso libanda. Tozana ba koko ebele bazolanda biso déjà na Amérique. Tozana ba koko ebele oh baza bongo na bamboka Asie. Tozana ba koko ebele na Europe bazotala biso. Soki to koloba esika oyo. Place Sainte Oyo. Et na ebite ekozala lié moko ofo batuba yakaka na mokola le 2 juillet to ekoki kozala esika moko moto azana bezo ya biyano ya makambo azana ngo amati awa akutani na milimo ya bakoko na ye par rapport makambo oyo azana ngo nino koloba matin no mingi soki le lote web sa bande wala biso na kati ekolo na biso Congo to pe a l'extérieur batu ba holanda biso ça dit ya web sa bango tina ya bali oyo. Oh, le lot peut-être que si le Koutania on a lieu saint, il y a Bisso Bahindo, ils allaient pas embattre. C'est-à-dire, on a lieu saint, oh yo, je sais qu'on a Bisso tout et Baba date ni tout, y a qu'à avoir peu période ni. Ce n'est pas période ni tout comme à avoir. Ah ouais, et puis ça met les Bisso na date y a les 2 juillet. Seulement la période y a juillet, ni tout comme à avoir. Explication mingi bah dois avoir par le lot le 2 juillet, qui nos derniers jours ils allaient le 30. Nesuka ya biso awa kokoma awa. C'est-à-dire to revanda wa jusqu'à til 30. Pona ko sepela to ko celebrer date ya lelo pe manifestation to zana yango to pe di solo to zana ngona mona kona biso. Ngelo bake awa za respectué na période oyo pe na date oyo. C'est-à-dire tous les liens to zolo ba awa ya koko kimbango atika ki ba trace ezali na ba date na yango, ezali na ba période na yango oyo me makabiso na bisika wana. Pona ko pe sa explication. Pour nous sala, au bas comme balaki, ça qui bise sur le mais monsieur cela ne permet, n'a nous va permettre bise sur tout comme. Tu vois c'est un gouvernement congolais, aye bah histoire bah c'est très nabiso, aye bah c'est très nabiso bah tiki nini, le coup la coupe kimbango, tina na nini, pe musala na nini na katia moki, maman qui pas vite tout solo bah, musala na nini, tout tina na nini, aloba qui nini, bah tiki nini, ceux qui bah tu bah coup la coupe découvrir l'ango. Place du Congo est aux normes na yango loko la bisika o eza sika o ezali trop puissant eza sika yanguya e ba setre na biso maloba tout ko loba likolo ya ngomba yango e koyoka na partout na monde pe ko sala makana na kombo nani voilà tout moni mama Afrika sa pembeni ezala pe très bien a mega ko expliquer par rapport à mokola lelo parce que ya zali mama oyo atika biso na mokola lelo zaki pe mama nebiti mama mbote. Bah, ici, si vous soyez au Équateur, vous êtes capable na mokolo ya lelo. Message ni okolo ba likolo ya lisolo ya mama ki mpavita. Ou akofaka mokolo le 2 juillet 1706. Bwanya. Naza mbunza naza mte Équateur. Nabuta mi na Équateur, na kone Équateur awa. Kinshasa tu weka pona tole na mbela ile kaya kimbangu nenga lubaki bakoko na biso. Baosa na bisiko batiki ba liye na ba mikolo to banda usanga na biso nyoso bana bilaka bisika wana. Yaunga na ye na pona esali pasi mingi ndenge toyoka kike ndenge batumbaki mama na biso moko mwasi lokola ngai na mwana mukongo pona bonzambe ya bakoko na biso bango bayaki na mabie oyo nyoso azali kongole ayebi ke histoire batumbaka koko na ye bakata ye maboko batie fungula na munoko na yebite soki mutu wana awoza suna courage ya oketsu kolanda evangile oye yaka ya konyokola bakoko na biso parce que on est sur le christianisme, islam, bouddhiste, et la spiritualité n'a pas été. Je suis un peu plus petit sorcellerie. Et je suis un peu plus influencé, mais au-delà, je suis un peu plus vite. Parce que bon, j'ai une vie interne, bon, moi, c'est quoi. À tout le monde, des esprits, on a un bon moment à paix. Mais le peuple chrétien, il y a des gens qui sont soumis, il y a des bango. Donc, il y a des gens qui sont en train de se faire. Je suis un peu plus vite, et pas y a des mindele, je suis un missionnaire catholique. Oyo bayaka kokosa biso bozwa kita ya biso nyoso basani bakene nango pe bakosa biso moyete basukumba nzambe ezate
Mais si tu as un peu de mal, tu as un peu de mal. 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 Tu as un peu bakoko nyoso kukupemba o ayebi kaka ke abundaki pona mboka na biso toye pona valeur na bango biso bilenge eza ba bilenge nyoso te ko reconnaître bakoko na ezanti o reconnaître vie ya kombo ya nani nzambe bakongole ba biso bonzambe te lokola biso to amuke to zo reconnaître na énergie na biso ekolata ka mboka mobimba po nyoso ya mabe ko longo malamu etika la bongo la meso mwene. Voilà, na ebike bandeko ba sebele to ko continuer a parce que to zali awa. Oui, c'est important bandeko ba ba to ba zolanda biso balanda première étape oyo to ko yeba pendengeni to ko sala pour que élément oyo le katana moko ba chaîne ya Kinshasa to ebine to ko toke ba porte pour que ba ko leka. Mais déjà bandeko ba otala na mikilia poto, je crois que ba jouer explication claire et ba comprendre et surtout ce qu'on a bandeko ba za na poto. So netike bango ata poto bayara awa occasionnellement et que salami ke alandi element oyo aben koko lunda na zana Kinshasa mena na besoin na beta tour awa or awa ya kaka ko bayara kaka na ba période nango bango ko sala ndenge nini. Oui, matondo mingi vraiment na motuna otuni tozali vraiment na forme administrative oh peut-être mutu to ko luka solution ya makambo oyo ko zwa réponse na yango ngolo ba ke même na bato bazangi et bazwangi occasion ya kokoma na Oesika et partout bango bazali connaissance ezali vaste et puis tozali na motu ya moko ya question réponse na motu to akoza na motuna to na likambo ezali kotungisa et partout azwami c'est-à-dire biso tozali pona ko compléter bango pe ko sunga bango na nyeso to bazali na ngo bosenga ndenge na zolo babo tozali administrativement to repesa numéro na biso pamba te na bae o peut-être bazangi na mokola lelo ce qu'on partage na bango ezali connaissance ya lieu et autour antine ya mokola lelo ezali toujours prêt ya kopanza sango wana yango to repesa numéro na biso ba et tout ba kolanda biso ba et ba place ni to zwami ndeni ba ko ko tendre biso yango wana vraiment to pesi numéro na biso 090 430 95 45 c'est-à-dire wana ezali numéro na biso ba tout ba koluka biso ba kozwa biso. Les assurances de numéro sont mis à 084 64 et puis 89. C'est-à-dire, il y a un moment où on a 085 094 64 89. Il y a un moment où on a tout le monde qui a été en train de se faire vraiment tout le monde qui a été en train de se faire pour que le monde soit en train de se faire pour que le monde soit en train de se c'est-à-dire solution ezali na kati ya makambo oyo nyoso ndenge sengeli na ba etu bazwa mi lelo te bo préparer na mibu ezali koya c'est-à-dire ngomba ya suka yango te ngombe tikali génération de génération yengelo bake awe ezali lieu de pèlerinage ya biso bayindu na date ya lelo ko banda le 29 biso bakoko ba messager ba pandi sango elo banzamba ba bakoko ba ponami c'est-à-dire to prépara kana mokolo wana ko banda le 29 o ba reta ki mama ki pa vita jusqu'à le 29 juin tiko koma le 2 juillet to zakali ko ngomba ko kitana biso ezaka le 3 le 4 le 5 ndenge to lingi selon ma koki na biso oyo ya kolia na biso vie sociale na biso énergie na biso c'est ça yango ande ko takakati na biso c'est dit to pesi mote mingi vraiment na ba konzi ko lo Congo pamba te bango vraiment ba koti na étape moko ya motuya étape to koti na ngo c'est dit to senga indépendance totale to zoye ba ke mboka o biso ba yindo to réclamer Kimpuanza ezali ki bo konzi ya biso ba yindo ngelo bake biso moko to foto prendre responsabilité ya ko batela mboka na biso ya ko tambwisa mboka na biso ya ko diriger l'esprit ya mboka na biso ngelo bake ba konzi ekolo Congo to ba imboka ya ekolo Congo to koti na morso moko dire pe ya suka c'est dit to eko déclencher guerre spirituelle to pe pardon indépendance spirituelle oh tout le monde moindo aye ba kazali libéré na kati ya bokangami ya spiritualité ya ba mindele to sito longwe kuna et c'est que nous avons découvert l'histoire d'ancêtre pour l'accès à la porte d'entrée de Nzambé à Bakoko. Nous avons vraiment dit que nous avons déclenché l'école de Nabiso. Le col a été un combat qui n'est pas vite. Il a été un combat qui est un bon.
ça dit to koti na bitumba ya molimo oui je sais que toute l'église c'est ngeles ala fermé ne corona biso bakanga yango parce que ça système ba corona biso ti ba kwa ba longola ça système na biso ti ba makambu to bango ba sali ya mabe ba longola ngone école na école na biso lokola bo pitu parce que ba corona biso ba na système na bango ya médicaments o ba ko trita ka nzoto na bango ça dit ça système mondial ya li biso ti pamba te bana ko ba zo kufa mingi bana kongo ba kufa na manduki ba kufa na maladi mais mundela zo salelo ko mokote ezape mboka na bangote to lingana bango to zalaka na bango na bondeko pamba te bazaba humain mais balongola la spiritualité na bango ba yaki na yango na mabele na biso bilembo ya kufa balongola balongola biso système ya bakunda o batieli biso lokola ba église ba mema yango na mabele na bango batika biso kimia to zongela kitiri ya bancêtre na biso c'est ça bonzambe yango matondo mingi. Voilà koko tokutani susu na mukula lelo na ibike selimo mibu mo ebele e na ma, na maenios tu oyo echolo ba awa na ibike lelo ezale DGI to ibike ba delegation uti partout oko expliquer biso ba delegation nini oyo eza sur place parce que bandeko baza libanda misusu ba lo ba non ka ba ta Kinshasa ba sangani ba okosa na ibike to kozo ba intervenant ba to ba uti misika ba ye pona mukula lelo et tant que yo zawana et administration ezali wana yo ko expliquer biso ba délégation ni oza sur place o e outi etiki makambo na yango e ka ko commémorer mokola lelo matone mingi lelo ba nzambe ya bakoko etiki ya seko na ku ya nani ya nzambe oyi bakoko fimo enke ya kekele boyi ko lona nzana libo etiki la sebo bongo matone mingi papa la dika avant to ko manano na ben intervenant oyo ba yi na katsa likamo oyo fatu e banano tinani to seri privé awa na mangingi mangingi nge ezali ngumba oyo isali 165 millions d'années avant existence ya Jésus ya Moïse ya Abraham atuanyo se bazali ko tangi na biso na mikanda e mangingi nge ekoyaki na 2e siècle 32e année do mangingi nge ezali mokolo ya muki ya mukili nde na génération na biso balakaki biso ke bana wana oba koya nilaka eli kamuteli nzambe ya bakoko bangone bakokoma nesika wana lie saint wana pona kozongisa pouvoir sacré oyebunga kikala na mabili na biso po mabili na biso ezwa nzira ndenge bakoko balaka kibiso na mokili yako ya Kongo na nzira na yango événement ilikaki awa événement ya mama kipavita événement ilikaki awa événement ya mvuluzi kimbangu événement ilikaki awa événement ya kukupemba événement ilikaki awa ezali événement o babengi kokongeli événement ileki awa ya biso bilenge ya kotumine ibongola meso tuye na tina munene ya likamu bakoko basharge biso pona topesa vive voix mokili eyeba capacité pesantere ya ngoma otoyeli ezana musala nini uparava ngoma webano bimisa banyama ezibimisa moto ngoma oyo ndito vandi bui ibanga oyo mangingi ngi ezali marble oyo singili batu basani bayeba biso ndito ko découvrir yango pena ko pesa connaissance wana à travers monde ilo se disait globale likamoteli bakoko na biso tala munena ngoma oyo ata toye 100,000 personnes biso tukoko tukoko ka bashambre ligi munene munene nesangu ilamu ya mangingi nge ezali ya mukili mubi mubimba rendez-vous universel ya mangingi nge tuya kana jiene ila nilanga siko yena mbula moyo tamula awa ezati nge sekri wana ndi wapesa kibiso ngo na kati ilamu na nzira mama kipavi kipavita mama kipavita azali mama oyo nzambe ya bakoko atonisaki mulimo ya biso bayino pona kobigisa biso na nzira bako ya bakoko pe tata na mama bangoni babota kaba bana me awa tuye tumoni tata na mama na biso ba bana bongola meso mwana ibanga wana kuna tata ibanga oyo ya si mama mama tala forma ibanga eza na si mama oyo aliboseza ndenge moko te biso ne tuye bise kriwan lokola tuye awa tuzai kosenga epa na biso bakoko ba enyoso bazingonga ya kokoma na mabela mangingi ngi beba enyoso bazingo nga okoma mabela mangingi ngiti tola na la vive voix ya kipavi kipavita kipavita linye loba guerre saint bituma moli bituma molimo
bituma molimo wana ezaya mutu mogote ezaya bayino mukili mobi mobima kipanvita lelo tozali kolobela kipanvita na Amerika bazali kolobela kipanvita na Asia bazali kolobela kipanvita na Europe bazali kolobela kipanvita mes sources a force a pesantere kipanvita ne sika tova tovandi lokola lelo yo zingu ya wana ya kokoma awa na mangenge nge elingoloba ete esengeli na yo kokoladika ola na link kondita bako na bakoko kilikamu ezali kamuna biso bakangaki bakoko na esclavagisme bandeko bakendaki kuna na Guadeloupe na Martini na Haiti bayebi makama kipavi kipavita me bakangaki bango na o babengi esclavagisme o elekaki commerce triangulaire entre Afrique Europe na Amérique. Ce que biso le ba descendance qui pas vite attend toyé. Toto ko zongi sa bokonzi na biso ne sikana ya. Yango. Na komoka ya nani? Yanzambe. To yambi mokili mbima. Pa mateli kama bakoko to le bili lo baba koko gotika la se. Seko. Pona mokili mbi. Mbima. Yo ko kama atese ki batu bauti Europe to bauti Asia, bauti Afrique, bauti ya Océanie na Amerika. Bauti pe na ba province ba pays le metrophie ya Congo. Pona ko la link kondita bako. Ya bakoko. Yango muni kituzala presque Congo mobimba tuzala presque mukili mobi mobimba nene etamboli na yo tango yoko banda kutambula na kata basite na biso ndi tuvani boy okoyebake oya uti axi ni nini aliko la ndilepeni kamuni nini soki biso toyi awa toyeko senge pa ya nzamba bakoko na nzela ki pavita na nzela ki mbangu azongisa mukili na biso na ligne de conduite bako na bakoko ingelo ba eglise moko koyeko zala te Église est coquille causalité parce que l'église zoa comme on a un dictionnaire et lingoloba toute communauté chrétienne société religieuse fondée par Jésus mais oyo ezali fondation ya nzamba ya bako ya bako mobi mobimba et je crois que tu suis explication claire les sous pas nayo maintenant ndengolobi ke batbauti partout tokoki koyeba ba délégation ngo bande ko bauti wapi parce que lobi Amérique Asie oui c'est bien est-ce que bande ko ya mboka boy bazali na ba continent o lobi wana matono mingi ko ko la di ka bongola meso boy ki mangu mangungele ki pa vita fimo ko toka nini ya kekele ne biso to singa ka kai singo yango wana ze goloba biso tamo na loi reconnaissance le coup là de reconnaître koko na biso moko ya mwasi ki pavi ki pavita tukoi ko yebiso ke lelo nzamba za ka ki pavita moyo boya exacte po mobali nana botakai mwasi mwana nana botakai me batengisi biso makamwa trinité balobi Dieu le père Dieu le fils et Dieu le saint esprit mais Dieu maman la jewa ne biso siko lelo te ko pesa lokumwa ba mama à travers mon quoi ma maman la biso qui pas vite qui pas vite que mon qui le outa que pas maman ya maman tout peut s'aimer ma tondo le col à mon conti na biso et col au congo le bac qui a sa descendance qui mange on a qui pas vite biso peut aux alli ba descendance à batou on a mais tout quand on a mis ça na ba na bango pour n'a qu'obéir sa mon qui la baï ya baïndo bon on la messe ouais on voit il va qu'on confirme qu'on te canine ya kéké ma qui pas vite les gars qui n'angola les gars qui na congo les gars qui n'ango Nangula na Mbanzako, Mbanzakongo. Moko ya biso ya Mbanzakongo, azana mabe na mabele. Azali mwana ya yambo yanza, Nzambe. Lokalakala mbela nza. Siko lokola ba yebisa ki biso ke, ngomba oyo avant pe kitaka mbula na kake na mabanga ebetaki. Mwana Nzambe liboso pe kake asaya nini? Akomi. Bongo na meso. Mwana. Bamona ye pe ke ya uti na ngola. Pona kolakisa bokasi oyo ya kipavita. Parce que bibale nyonso et que nakoboka kana libongo na mbuwa ngo babengi ose ose ya bongo la meso mwene yo leka awa koko bamuna yo na kati ya dimisa mbola moyo kuti mukete kuna kolagisa ke zayenge yenge matondo nakomoka ya nani yanza na pumutu lenu wala koko tomoni yo uti Angola yebisa biso Angola otike ngo boni ya Angola tika li malamu tokobenga Angola parce que za Angola teza berer au colonial ki nango. Parce que Angola est à conférence à Berlin. Là, mais c'est où tu as Allemagne, là, vous disiez Afrique, Bismarck. Parce que tu as premier ministre allemand. Hier, tu as dit que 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 tu as dit
Ye mutalaka kabiso kimbangu wakoya. Nde nase ambula le 29, 6 mois 1706. Nde tomona ki mapate kita ki nase na mbanza Kongo. Nde tomona ki vuluzi kimbangu ayaka na mukili ya Kongo. Pona ko siko la biso, kolongo la biso na pasi, kolongo la biso na esclavagisme. O munde la yaka nango. O pape Léon X ayaka nango, en tant que 217e pape ya Vatican, ou ya batizaka roi Zingankouf, 5e roi du Congo. Yango, to yepo na pasi wana, to outi moussika, plus de 1200 km. Parce que, biso to abana bilaka, ou voulu ki mangwa la kaka na 1921, bana moko bakoya na loposo moussousou. So ba teyi bango yezu, bako boya, bako loba yango yonko lai bako kuna bango. Yango biso to botama ki. Yambo to botama, bilembwe salamaka. Oyo pesa kike, yango to ebi na seka 18 ans 11 jours. Lege leka ki le 5 août 1965, lege limer ane salamaki, nde elaki sagibiso, ba mesaje bako ya, bako bota ma nakomba yezu te, nakomba bwami te, ka nakomba bakoko, pe nakomba kimbangu wa lobake laka na e. 18 ans 11 jours encore, le 4 juin 1983, yo nanga to bota mi, bako sagibiso to tia mai, tota lango na mai, sanza na mui bako bunda. Elobaki nini, to sitoye, bango mindele ba se prepare, ba ebiyan. 18 ans 11 jours encore, le 21 juin 2001, o elobaki bandi mabokonza kimbangu, bandi masifugita kimbangu, babo ya kayangu. Yango mvulu simbanga lobaka, loko la bako sibino, kebo la tamanet, 18 ans 11 jours ekoya, mwenye bako sabino lisusu. Izaki. Kana kombo anani? Izaki. Yango toye poto kata likambwane, umeli depuis 600 ans, o koloni ana mabila bako kona biso. Yango toye na peve wana, to uti musika, futa ko kabola. Pasi wana na bandeko na biso nde ezwi biso na kati na oyesika otozali awa watuzani esika moko ya makasi esika moko ya kitoko po na biso bato mwindu parce que babombela biso ba secret nango mais lelo mvuluzi kimango atali si biso le secret des secrets atike biso cahier de charge ya kotalela makambo nyonso le bien de la nature yango toye na kati ya ngomba oyoyo po ngomba oye kitaki na deuxième siècle 32e année Ndengomba oyoyo ekitaki. Mutaliboso visitaka ngombo koko na biso ngeli. Koko ngeli. Wa utaka na bolobo. Utami bale koko kimbangu. Ya, yango wana tokotali sapeke. Ya, comme vous êtes à falavo fala portugais pour que Saïd Ali, ya et pour isso même chegue aqui pour que 1716 et dit à Ferreado, dit à Doge pour que il soit dit à 29 chouvé waki. Mama qui m'a vite à fouet bouchoir, Philadelphie en Lavre, dit à 29. C'est cette affaire, dit à 30, fouet apprendre maman qui m'a vite à atteindre une case de colonne. Dit à un, mando nos savons pour aller procurer l'aine, pour avis qu'aimant nos sa maman. Agora dit à Doge et Oge, dit à M. Bernard de Gaulle, ou Laura Delic, ou Jean-Jacques Charles, de tout maman qui m'a vite à nous fogue, et pour nous temps à qui. Et si dit à De Roche, tant qu'il s'est dit à Ferreado, même moi, lui, nous, Jean-Laurens, alors nous vivons Jean-Laurens en Angola, en Luanda, tant qu'il m'était dit à Ferreado, à qui? Pour que ce règne du Congo, nous, en Angola, nous, en Brazzaville, qui divisait les colonnes, nous sommes des esclaves. Il faut être esclaves et nous, spies, nous savons. Nous, spies, il faut coloniser. Nous, nous sommes un monde nova, qui s'appelle Congo Nova. Nous sommes à pour faire nos histoires. Et pour isso. Ça y est distant pour avoir fallu à qui et cette histoire qui demeure moins tous anges. Négou tant son frère va en Europe à négou nous tel lugar. Négou nous connaît ses secrets du monde. Monde nous en danse, monde en danse secret. Tel quoi tout secret qui fait ta face en dans monde. Secret de la terre, secret du rio, secret du fog et secret du vent. Négou tant fort dans la nature. Agora, nous vivons moi qui pourra faire voter tout le jour négou dans toute la nature. Pour saber qu'un Kimbangu, pour saber qu'un Zambian pour Moutoulendo, comme réserve à Maman Zinga, comme réserve à Angola Kilwanji, comme réserve à Ekwikwi, comme réserve à Boula Matadi, Moutouya Kevela, Katia Vala, nos héros. Et pour nous, nous sommes ici pour Ashura SDIA. N'est-ce pas un pays qui t'a metté à Ferreado, n'est-ce pas un pays d'Afrique. Elle tâche cancer, elle nous a, et Kimbangu qui déo indépendance. Et Kimbangu qui fallo. Et Kimbangu qui fallo. Et pour isso, chegue ali, pour que Tamzakija, Kabé de Fala, Fika Vontadi, Vamo Vokta,
nous ce que vous savez faire là na ebito o global sonni. Voilà, merci beaucoup wana to boni monde ko ya Angola ya Luanda abi Angola te Luanda nengi a expliquer pe les susu bilembo o e salama o lelo e sa révéler nebi ki bande ko poto bokotika pe na ba téléphone na binote bokotika be écran na binote pour na élément o nebi ki bo zongla mais du moins tango zo talango benda mwana na yo to bana na yo benda mwasi na yo tia bango liboso ya etando botala ba réalité ya mboka na bino na ebike ebele si balati le poso ya mindele na misprit na bango mais soko lande lokoyo je crois bien molimo oyo eza katikati na sikoyo na surtout na image oyo e kote la bino e ke fongola bino misu e bokozonga na connaissance ya bakoko na bino je crois bien to comme pena na suka po na moment oyo na ebike to za awa na tin ebele mais juste mais poto mega ko ko talisa bande ko bazola ndabiso donc ce qui dans chaque année na mois ya juillet nde ezalaka journée moko oyo bande ba kokotu ba yaka ba kotana ka awa dira un mois to loba donc e bandaka le premier le dende za journée ya mama ki mpavita et continuera moi mobimba donc ce qui mutana na besoin aya akoma ko participer na na ko ya ko sala parce que photos a pe clair hein za place moko ce que gouvernement na biso za pena mayele et ko valoriser so esika oyo oyo za ke ekoma ko yamba ka bato mikil mobimba ba ya ba visiter ke siko et sala pe moi valeur ya ya mboka na biso donc s'il faut ba ba ya dans ba numéro na o epesa maki e ba ko ko contacter bino pour que ba ya kana bango mais ezala ba condition te pour na ko ya awa matunu mingi na komoka ya nani nzambe ko iba koko kimbangu fumo ko toka ya nini ya kekele biso interdiction moko ezali awati biso makama nzambe ezala kana condition te mais falola na ling les conduites ya bako ya bakoko o ba bengi caractère et principe bako ya bakoko awa to yaka kusambila na mbungu te awa to yaka pona kulila pasi ya mokilio mobimba ezonga na nzela nzamba bako ya bakoko mabe moko ezalate tala tala distance to zana yo bana mabiliti ko to to zana do ezali ka munene munene ezali secret moko universel babomi yango ba ikile akile droit soki bakoko bafongoli nzela te moko ma awa ezate pona mokili baya isika o problème o ezate mais fa ba yeba ke moi de jier eza moi ya bama ya ba mama mama o yasimi bendele ki pa vita toza na posa Congo mu kili mu bima ba reconnaître ki pa vita pouvoir ya santi ya monde ba yebisa ki biso pa kimbangu fa to sangisa Congo Kinshasa Congo Brazzaville Congo Angola to sala ki ntwa di yampeve yako ya Congo biso tozali ba bini Congo tozali ba oyo ba bengi ba ne Congo te parce que il y a différent entre de ne Congo et ba bini Congo ba bini Congo bazali ba to ba boti ba neko ba ne Congo ba ne Congo bazali ba to ba héritier pouvoir ya Congo na lolenge na ba na bango ba libere biso ezali susa lolenge na bango te meza ya lolenge ba yino mokili mobi mobimba na nzela mvuluzi kimba kimbangu Kimbangu pe azali kakate ya ekolo ya bako ba Congo Kimbangu to zeko le bleu Kimbangu amukili mobi mobima Kimbangu mundila azali Kimbangu mutu muyino azali Kimbangu ya miti azali do Kimbangu ala ta ba forme nyo nyoso maluba ka bosolo ko bikisa mukili na ko mwana ni lokola Kimbangu nde mutu atinda kibiso awo tuzo yebisa mukili ba comprendre réalité nini o Kimbangu atikeli biso musala nini Kimbangu atikeli biso parce que Congo ezobela bato bazana kisa Congo biso yeyo mais nous sommes négligés parce que koyé bati mais tuzo la kisa bango ba traso eza très capi très capital mais bato bazo ko ko sosola te pona ni nango to yebisa bato basani baso baso sola ba ye bati na Kimba ya Kimbangu ba ye bati na kipavi kipavita ba ye bati na la kabile ya bilenge ndingo ngwana ngoe ko kipo na biso lokola de bakoko ba fongoli nzela biso pe to fongoli motema na biso nyoso libanga za moko ekoya ki na centre de la terre c'est ici uko au Congo place yango nde yango e mango yango yo nde de vende sika to vende mange ngenge Pierre oyo ezali potetique et manté ozu ko alimenter monde entier na direction magnétique ya mokili mobi mobima siko esika ngo yango siko bakonzi bazoko koyeba te na bato ba chef kutimi o bazoko batila mabele bazoko bakobatila patrimoine na biso te tokomo mona ke
Oyo ezali patrimoine bakoko batikeli biso pour héritage ko batela lokola to monaka na Vatican ni to monaka na Mec partout nde to monaka place oyo ba bongisa pona bonzame na ba na bango oyo biso yango ezali koteka te to lobi ezali marbre marbre siko Pierre marbre ezali te Valéry siko so to yebi ko encadrer yango te to suka ndenge ni papa ya dika nde to yebi sana ba enyo so bazaya mikili na mputu. Mutunyo soto zongo na droit chemin ya nzela kimba. Mbangu. Soki to lani kimba ngute mwa peto bika. Exact. Mutatika ke ya ka ke bilinge ba oyo mvuluzi kimba. Mbangu. Mvuluzi kimba ngupa za ekolo moko. Hey. Ya bikola mokili mobi. Obimba. Oi ba koko kimba ngu mangongele fumo ko toka nini. Ya kekele. Voilà, matondo mingi. Boya. Boma si boya. Maki pa vite, maki pa yambi. Maki pa vite, maki pa yambi. Onakyo ongali kipa.